Amen, amen. Ah, maintenant le bon moment, il y a damage. Hein? Moment il y a damage. Yebisa voisin ayo, bon appétit. Nous voulons manger la parole de Dieu. Alors, Tobengi, pasteur, le temps qu'il avance, nous acclamons pour la gloire de notre Créateur. Alléluia. Amen. Il est vivant. Il est ressuscité. Qui? Jésus. Qui? Jésus. Nous acclamons très fort pour le nom de Jésus. Il faut bailler un bibo quand on Tika yawe atelema, tika yawe atelema, yawe atelema, banguna nayo o, bapanzana, banguna nayo o, bapanzana. Voilà la première partie. Tika yawe atelema, tika yawe atelema, yawe atelema, banguna nayo o, bapanzana, banguna nayo o, bapanzana. Tomeka. Tika yawe atelema. Ah, yawe atelema, banguna nayo o, bapanzana, banguna nayo o, bapanzana. Tika yawe atelema. Yawe atelema, banguna nayo o, bapanzana, banguna nayo o, bapanzana. Tika yawe atelema. Ah, yawe atelema, banguna nayo o, oh, banguna nayo o, bapanzana. Voilà la première partie. Deuxième partie. Akopalanganisa bangoe, akopalanganisa bangoe, lokola mbule bapanzana, lokola mbule bapanzana. Akopalanganisa bangoe, akopalanganisa bangoe, lokola mbule bapa, oh, lokola mbule bapa. Akopalanganisa bangoe, lokola mbule bapa, oh, lokola mbule bapa zana. Tosangisi. Tika yawe atelema, tika yawe atelema, yawe atelema, banguna nayo bapa, oh, banguna nayo bapa. Tika yawe atelema. Ah, yawe atelema, banguna nayo bapa, oh, banguna nayo bapa. Akopalanganisa bangoe, lokola mbule bapa, oh, lokola mbule bapa zana. Amen. Siko telema, siko toemba. Tika yawe atelema. Ah, yawe atelema, banguna nayo bapa, oh, banguna nayo bapa. Tika yawe atelema. Ah, yawe atelema, banguna nayo bapa, oh, banguna nayo bapa. Tika yawe atelema. Yawe atelema, banguna nayo bapanza, oh, banguna nayo bapanza. Akopalanganisa bangoe, akopalanganisa bangoe, lokola mbule bapanza, oh, lokola mbule
okopalanganisa bango lokola mbule bapanza lokola mbule bapanzana. Que Dieu vous bénisse. Amen. Que Dieu vous assiste. Amen. Que Dieu vous comble. Amen. Au nom de Jésus. Amen. Nous lisons sans tarder 1 Samuel chapitre 17 verset 41. 1 Samuel 17, 41, la Bible dit ceci. Les Philistins s'approcha peu à peu de David et l'homme qui portait son bouclier marchait devant lui. Parole du Seigneur. Amen. Ce soir, nous sommes toujours sous ce grand thème-là, de penser aux autres, mais avec un autre sous-thème, frapper la cause. Frapper la cause. Nalingala tokolobanini. Frapper la cause. Kobeta? Hein? Je vais parler sur frapper la cause. Bon comprendre ango ndenge nazo koba koloba nde bo comprendre elingi kolobanini. Dites amen bien. Goliath avait son porteur d'armes. Azalaki na moto abandai komemela ye bibundeli na ye. Mais le nom de ce messieurs n'est pas reconnu. Mais toki otangi Bible okomona moto yango abandai kokende liboso ya Goliath. Ndenge toti kotanga awa, l'homme qui portait son bouclier marchait devant lui. Pourquoi nous lisons ce passage? David ne pouvait pas tuer ce messieurs qui était devant Goliath. Parce que les tuer, ça ne pouvait pas trancher aucune chose. À mon avis, ceux qui abomi wana kutu kombo na ye banité. Ceux qui abomi wana qui liboso ya Goliath et le moko eko changer te. Il a fallu tuer la cause de frustration, la cause de la peur des enfants d'Israël, c'était Goliath. Alors, David ne pouvait pas frapper quelqu'un de moindre importance. Il a fallu qu'il puisse frapper Goliath, qui est la cause des désagréments en Israël. Alléluia. Bible les autres cités à ta combo n'a été parce qu'il a bani pété. Je vais vous dire ce soir une chose. Vous savez, Goliath est de la race des oiseaux. Goliath est de la race des oiseaux. Pourquoi je dis ça? S'il faut tuer un oiseau, il faut tuer un oiseau avec une lance. Ndeke ba umakandeke na likonga. Bandeke okobeta masasi na ndeke te. Ndeke ba bomakaye na ba kayu ya mke wana. C'est ce que David tango ba pesi biloko wana ya kolata ayebisi roi Saïl nga naza na kolata biloko eleki kilo. Moi j'ai affaire à un oiseau. Dites amen bien. C'est pourquoi on l'a tué comme on tue un oiseau. David avait réduit Goliath à un oiseau jusqu'à le tuer avec un petit caillou. Je vais te dire quelque chose ce soir. Ndekonangai, moini na yo, komona ye aza munene makasi te. Réduire ye. Alléluia. C'est par la foi que tu peux réduire ton ennemi. Oh, azalaka matata, azalaka boye, kutu balobaka yende. Non, tu ne peux pas apprécier ton ennemi, tu dois le réduire. Tu le réduis pourquoi? Parce que ton Dieu est plus grand que cet ennemi-là. C'est pourquoi un enfant de Dieu minimise ce qui est devant lui. Tu ne peux pas craindre parce que tu connais que celui qui est en toi, il est plus fort, il est plus puissant que l'ennemi qui se tient devant toi.
C'est pourquoi tu dois réduire ton ennemi. David avait réduit Goliath à un oiseau et il a tué comme un oiseau. Et quand Goliath est tombé, on l'a frappé ici. Alors si quelqu'un, on le frappe un caillou ici, il va tomber comment? N'est-ce pas? Mais si Goliath a quoi qui bongote? Goliath a quoi qui boy? Or babeti elokwawa. Akwai boye pona kogungwa melanzambe ya David. La position d'adoration, la position de se prosterner devant les grands dieux de David. C'est pourquoi Goliath est tombé face contre terre. Acclamons pour ce Dieu-là. Si Dieu veut combattre, si Dieu veut te délivrer, il va regarder le ténor. C'est lui qui commandite les choses dans ta vie. C'est celui qu'on va battre, qu'on va frapper ce soir. C'est pourquoi on a chanté Tika yawe telema. Banguna na yo bako panzana na pokwa na lelo. Si Dieu veut te délivrer, il ne peut pas taper à côté. Il va regarder qui est le chef de ce groupe. Qui donne des ordres. C'est celui qui donne les ordres. C'est celui qu'on va ce soir. C'est celui qu'on va frapper. Parce qu'il y a des choses qui reviennent. Ça revient encore. Ça revient. Une répétition des choses. Sache qu'il y a un commanditaire là qui est en train de commander les choses pour yo ozwaka moto pasi wana kozongela ezana moto azo sala commande ya biloko yango lelo de tokokutana na ye tenor wana ya libota na yo tenor wana ya mosala bisika osalaka tenor wana ya quartier na yo oyo azolinga kimia na yo te lelo akokutana na tenor na biso. Dites amen bien. Tozana nzambe oyo amonaka. Na likambo oyo soki bolingi esila bosala nini? Moto azosala nyonso ezali nde ye. Soki kaka bo freiner ye biloko nyonso ekokweya yango moko. Soki bokati mutu reste yango moko ekosefondre ekokweya. Tozo beta numéro 1. Soki numéro 1 akwei bakitani na yo nyonso bakopanzana. C'est pourquoi nous voulons frapper la cause. Vous savez, on va frapper la cause et c'est par la foi. Ce n'est pas par la force musculaire. C'est par la foi. Et si je vais te définir la foi, je vais te dire, la foi, c'est la force qui opère dans l'invisible. C'est ça la foi. La force qui opère dans l'invisible. Ce qui est invisible, la foi aussi opère dans l'invisible. Même s'il se cache, il se fait qu'il est près de toi, qu'il t'aime beaucoup. Mais dans l'invisible, on va le frapper. Si quelqu'un trouve des frappes dans l'invisible, ces frappes-là vont se manifester aussi même dans le visible. Alléluia. Ezali na eloko mosusu awa tomoni na 2 Rois. Na 2 Rois chapitre 2 verset 19 jusqu'à 22 tokuti eloko moko awa. 2 Rois chapitre 2 verset 19. La Bible dit ceci. Les gens de la ville dirent à Élisée, voici le séjour de la ville est bon, comme le vent mon Seigneur, mais les eaux sont mauvaises et le pays est stérile. Il dit, apportez-moi un plat neuf et mettez-y du sel. Et ils les lui apportèrent. Il alla vers la source des eaux, il y jeta du sel et dit, ainsi parle l'Éternel, j'assainis ces eaux. Il n'en proviendra plus ni mort, ni stérilité, parole du Seigneur. Amen. Élisée, abandonné Kosala na Élie.
Tango Eli nzambe azuye akei atiki manto wana Élisée azui manto alati yango. Ba miracle oyo ezalaki na kati ya Eli ekoti pe na kati ya Élisée. Pour asalaki yango combien de fois plus qu'Eli? Asalaki double, asalaki 2 fois. Maintenant, bato abandai komona Élisée te tango Eli azalaki. Mais période pe ya Eli et ya Élisée pe kokoma bato ba se ranger bake komona Élisée ke awa toza na problème. Problème na biso ezali biloko tozolo na ezobota bien te banyama pe bazobota bien te. Élisée a yebisi bango eloko ezali ezaka ka mai wana ndenge booti koloba bopesa mungwa botia mungu na eloko moko ya sani moko ya sika batie mungwa wana akei tina source azui mungwa wana asopi wana na source wana eza mabomba mimosusu eza makambo ebele wana azui mungu atie na source et puis alobi j'assaini ses eaux na bikisi mai oyo kufa ekozala te pe sérénité ekozala lisusu te. Alléluia. Amen. Si Dieu veut te délivrer, il regarde la source qui jaillit sur les problèmes. Amen. Source ezalaka ya makambo, source. Nde anzo omona bato bakufa kaka lolenge moko, modèle moko. Bato babele akaka lolenge moko. Source moko ezali wana. Soki source wana ezwi nanu solution te, hôpital ekopesa solution te. Il faut à partir ya source. Tango nzambe alingaki abikisa mai wana, ayaki ti na niveau ya source, asopi mungu wana na source. Et puis l'homme de Dieu va dire, j'assainis ses eaux. Il n'en proviendra plus ni mort ni stérilité. La Bible zoloba mai wana ebikaki à partir ya maloba ya mosali na nzambe. Source ya problème na yo kozanga kobota na yo, source ya kozanga mosala, source ya kosilisa classe ezo oza maele me classe ezo sila te, source ya libala kozanga libala, source wana lelo tozo pesa kisi. Source wana ezozwa kisi a partir ya lelo mai ekozwa bomoi, mai ekobikisa, mai ekopesa solution. Source soki ezali ya mabe, soki eza source ya mabe, soki ezali source ya mabe, nzambe akobeta source wana ya mabe, akozipa yango esila mbala moko, pe source ya malamu ebima na kati ya bomoi na yo. C'est ce que Dieu fait. Soki na côté oyo eza mabe a bloqué mabe ya côté wana a botisi malamu côté mosusu, parce que beaucoup de problèmes que nous avons ont des sources, soit des sources maléfiques, soit ba source ya kindoki, ba source ya mabe ndezo jair kaka basi kitoko babala kate okofinga bango nzoka bazaba innocente. Il y a une source qui jaillisse le malheur, une source qui jaillisse la malchance, la déconsidération. Source wana ya mabe, ya mabe et quoi appartenir na mabe, ya mabe wana et quoi appartenir na mabe na source ya malamu nde ekobikisa malelo po epesa mbuma kitoko, epesa solution kitoko na kati ya bomoi na yo. Dites amen bien. Amen. Soki mona ka bapagano bafingaka parce que mitema na bango eza source ya kopola. N'attends pas à un païen ou bien une païenne de bonnes choses. Okozwa yango te, parce que source o ya motema na ye. C'est de l'abondance du cœur que la bouche parle. Ce qui mnakati ya motema eza ya kobeba, maloba ekozala kaka ya kobeba. Kofinga, kochola, kosala boye. Mais ce qui motema ya mutu eyambi Yesu, source échanger akomi na makambo ya kitoko, makambo ya malamu, maloba o ezalaka na mungwa, ce qui oyebisi mutu azui consolation. C'est ça la vie chrétienne. Mais ma vie à ma païen, ce sont des sources de Jéricho qui donnent la mort et la stérilité. Yo kozala na source wana te. Yo kozala na source o ezo pesa bomoi, o ezo pesa lobiko. Dites amen bien. Amen.
nazo kende mango po tokota na mabondeli. Élisée n'est pas allé sur les dos de la cuillère pour chercher des solutions. Solutions ezalaki kaka kotia Mungu wana. Oyebi Mungu aza na basanse ebele. Bible ezoloba biso toza Mungu ya mokili, le sel de la terre. Nde biso. Et puis biso kaka tozali lisusu Babylone, toza bikelamu ya sika. C'est pourquoi on a mis le sel dans un plat neuf. Alléluia. C'est les aïlo banzambe sel ndeza kati na yo pe oza eloko ya sika. Po nzambe alingia soki nzambe alingia bikisa akosala la pe yo. Parce que yo tu es un plat neuf et tu as du sel dans toi qui est la parole de Dieu. Tu peux guérir les païens. C'est pourquoi ceux qui te koti sikoyo na ndenge ya penser aux autres yo ozali pe lobiko ya mitema oyo esi kufa. Amen. Mais na minute oyo nazolobela na sens nano ya source ya malheur na yo. Source wana il faut ezwa solution lelo. Dites amen bien. Amen. Nazalaki na mutu moko, c'est un colonel, azalaki mwana na biso, bango bakufa kaka avant 50 ans akufi. Avant 50 ans akolekisa 50 ans te akufi. Source wana ezalaki nini? Ezalaki kisi papa na bango akataka. Papa na bango azalaka administrateur kala. Nde azalaka na kisi wana a sacrifier les bota na mobimba bako kisaka 50 ans te. Po ye aumela. Mais malgré asalaki bongo akufaki kaka. Bana babandi ko telengana 50 ans ezoko kate mais moto asalaki différence ezaka colonel oyo. Alléluia. Aye komona biso a s'expliquer to yebisi bonenge oye pa na Yesu yo kolekisa 50 ans. Ayaki na taba na saki ya loso na bidon ya mafuta na mbongo alobi papa bonde la pona ngai na komi na 46 ans oyo na komi kobanga déjà. Donc si kobanga te yo kokufa tena na moins de 50 ans yo kokufa au-delà ya 50 ans. Apesa ki biloko wana tolie yango. Tolie taba wana na loso wana tolie totondi na biso tofandi to bondeli kaka nzambe tala mwana na yo. Aye parce que bakufa kaka avant 50 ans tolingi yo osala différence po na ye. Source wana ezobo mabango ezala po na ye te. Ye akomi ekelamu ya sika. Il devient une nouvelle créature. Makila wana o ezo lié ye na ba source wana tosi to kati yango alati makila na yo Yesu. Ça la différence po na ye. C'est ce qu'il a fait. Akomaki 50 ans, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 60, 65. Akofi na 66 ans. Pour na poison. De batia la kaye poison. Pour atika kali omoni basoda. Aye kotika lisusu nzambe ameseli ndenge 50 ans ici eleki. Akoli lisusu masanga. Ya eba kiteke bazolandela ye kaka. Balandela kaka biso. Bazolandela ye kaka ndebe kozwa ye na ba whisky alinga komela. Batie ye poison nde akufaki. Mais date wana pona ye alekisaki yango. Source o ezo sala mabe na libota na yo lelo ekoyoka sango. La Bible zoloba il y a un temps pour toutes les choses. Tant wana bazo beta bino ezalaki temps na bango. Mais lelo ekozali susu temps na bango te. Lelo ekomi temps mosusu. Basalaki yango balomaki bakolonga mais ce qui est fort dans la vie c'est le temps. Tango yo zona makasi ya kobeta ya kofinga eza tango na yo mais yeba ke tango mosusu okoka lisusu te. Bango ndenge na zolo bazo yo kanga déjà. Bazo yo kanga depuis na butu na bandaki déjà ko bunsama bitumba na bandaki ko sentir yango à partir ya butu. Parce que ba source wana mingi tozo botama tokuti déjà source eza ko jaillir makambo ya mabe. Yo ndenge obotami wana ozo souffrir na makambo ozo comprendre yango te.
Mais nzambe na yo nde moto azo abandi kolobela yo. Parce qu'à lui seul la rétribution et la vengeance. Il est azo venger pour na yo na pokwa oyo. Source ya accident wana ezalaki nini? Source ya césarienne wana ezalaki nini? Source ezalaki nini? Elingaki ezala bongo te, c'est parce que quelque part ezali na source moko ya mabe. Alors nzambe azo ma solution na kati ya source wana ya mabe pona bomo na yo. Alléluia. Tonekto silisa. Soki otangi na Josué chapitre 7 verset 10 à 11 okukuta Israël ake kobunda na Ai, Israël akokite. Ba beti Israël ya kimi 36 personnes bakufi na kati ya bitumba wana. Pona nini? Ezalaki na moto moko azalaki source ya malheur. Akan. Akan aye koiba biloko voué à l'interdit. Après koiba biloko, Israël akie ko bunda boye ya azoko kate. Israël akimi. Tango bae ko Josué aye kolela epa na Nzambe. Nzambe ayebisi Josué kolela te. Kati na bino mbumba ya mabe ezali. L'Éternel dit à Josué, lève-toi. Pourquoi restes-tu ainsi couché sur ton visage? Israël a péché. Ils ont transgressé mon alliance que je leur ai prescrite. Ils ont pris des choses dévouées par interdit et ils les ont dérobées et ont dissimulé. Ils les ont cachées parmi leurs bagages. Et ce qu'on dit dans verset 24 de Josué à l'Obi, Josué et tout Israël avec lui prirent Akan, fils de Zerach, l'argent, les manteaux, les lingots d'or, les fils et les filles d'Akan, ses bœufs, ses ânes, ses brebis, sa tente et tout ce qui lui appartenait. Ils les firent monter dans la vallée d'Akor. Josué dit, pourquoi nous as-tu troublés? L'Éternel te troublera aujourd'hui. Et tout Israël les lapida. On les brûla au feu, on les lapida et on les leva sur Akan un grand monceau de pierre qui subsiste encore aujourd'hui. Et l'Éternel revint de l'ardeur de sa colère. C'est à cause de cet événement qu'on a donné jusqu'à ce jour, c'est lié le nom de vallée d'Akor. Zala mutu, porte bonheur na famille na yo. Kozala porte malheur te. Papa oyo abomisi bana na ye ya mibali na ya basi na banyama na ye nyonso, aucune trace ne restera. Pona nini aibaki biloko ezalaki voué par interdit, yende moto amemi libabe na kati ya libota mobimba. Babomaki na ye na bana na mwasi ba innocent bakufi inutilement. Pona nini ye asalaki mabe ezalaka na bato ya bongo na Afrique du Sud. Ministre moko atinda kibana na ye na Afrique du Sud kotanga et puis a sacrifié bango moko ameli masanga mususu pe bameli bazui revolver moko abeti moninga abomi et puis azui revolver ami beti e moko et puis papa bandi koloba omoni bana ya mikolo oyo bazolinga ba masanga non ba masanga nyonso eza masanga normal te eza masanga mususu bana baza déjà sacrifié. Tant que tu as matanga oloba oh moni papa vraiment mes condoléances tala kaka bana ya mikolo oyo bazoyoka baboti te non bana bayokaka bana ya koyoka bazoyoka. Dites amen bien. Ce n'est pas tous les enfants qui sont impolis. Ndenge mona ka ba motard ba impoli bazali na ba motard wana ba musu baza poli na kaka ba motard wana ba ya mabe bazali na ya malamu pe bazali. Sikoyo yo soki moto musunde akotaki makambo na ye na libota na yo ekosimba yo te. Soki akotaki makambo na ye asangaje biloko asangaje esimba ye moko esimba yo te bozalaki na ye elongo te yende amikotisaki na makambo na ye pona nini yo okende kosouffrir na biloko oyebi te okoleka te kaka ye moko
ndenge alingaki okota makambo yango akota ye moko asuka ye moko makambo wana ukoti makambo bandi ko sacrifier famille obandi ko sacrifier famille non ba sacrifier ka ba mususu yote parce que Dieu fait toujours la différence. Il dit je mettrai la différence entre ceux-là qui me servent et ceux-là qui ne me servent pas. On a dans le bongo. Ce qui est des causes, il y a ma belle famille, il y a cause à la frapper les lots. Na yebi si ceux qui maman na yon des causes, tozo frapper les lots. Ceux qui zali papa na yon des causes, il y a malheur na yo, tozo frapper les lots. Ceux qui zali moi na des causes, tozo frapper les lots. Aussi au monde ba docteur ba pesa kakisité sans koye ba agent causal ya maladie té. C'est pourquoi laboratoire est salaka. Laboratoire c'est pour voir cette maladie vient de quelle sorte de microbes. Après que ça la bonde ba koye ba non bataille d'antibiogramme ba antibiotiques songolo de ko combattre microbes oyo. C'est ce que font les docteurs. Bakopesa ka o nazoka le bon passe o nazoka mutu passe mbala moko bazuki si non il faut baye ba nini ezo sala ke libumu na yo ezala na passe wana nini ezo sala ke mutu na yo ezala na passe. C'est ce que les docteurs font pour pas frapper cause ya maladie. Alléluia. C'est ce qui est notre préoccupation na pourquoi oyo cause ezali nini. Ezali mutu, ezali mi pepe mabe, ezali lisanga ya bandoki, ezali nini cause. On va frapper la cause. Dites amen bien. Parce que l'embelembe, moi nale moko akufi. Mama moko nini azalaka diaconesse, aye kozwa maboko ya mwana, aye nango na sachet. Aye koyebisa papa na keko to bela. Ezalaki nde attaque pour na pasteur. Pour pasteur a se comporter mabe pour na nini souci ya mwana. Ko pesa ye tala diloko biso to bomaki mwana tala maboko ya mwana oyo. Pasteur lembelembe azui maboko wana. Esi bon Nzambe ya alimbisa yo kende. Ayebisi Nzambe ndenge yo vraiment Nzambe na bandoki ba mandi ko sakana. Est-ce qu'il y a solo oza maboko ya mwana na ngai? Bosoki ezali maboko ya mwana na ngai, oningaki akende pe aussi ozuiye bango bakosala na ye lokote. Basaka na jusqu'à ce niveau. Nzambe asalaki nini a frappé cause. Dites amen bon. Basalaki 40. 39 bakufaki. 39 obeta kali bakumoto akoya kufi. Okende bilanga nzete elitape moko ya nzete ekokwela mutu na nini na kingo akufeli kaka wana. Batu akufi lokola soso ezui epidemie. Moko nde atikalaki abandi ko tatola. Soki Nzambe alingi a frapper akande cause. Nde lelo nazozongela. Cause ya malere na yo lelo nde mokolo na yango. Si ma mabondeli oyo yo moko koyoka sango. Je t'assure, si ma mabondeli tozo sala awa okoyoka sango. A moins que ozali connecté na Nzambe te. Soki ozali ya Nzambe okoyoka sango. Cause ya malere na yo lelo ezozwa solution. Mama moko na Lubumbashi azalaki mama Zamuda. Sikoyo azalaka na ya leki ya mobile na yazalaka maser ya catholique. Toutefois ceux qui a congé pas na bango, moi na bango il faut azwa opération. Ayaki congé pour la première fois appendicite. Aye pour la seconde fois appendicite. Aye pour la troisième fois lisusu kaka libumwe bandi. Basa na zene bazalaki wana babondeli. Tango banzo bondela Nzambe pona nini mwana oyo kaka na mars ye il faut kaka azwa ka opération ata appendicite yango esi la kate lelo Nzambe tozolinga mwana oyo akende opération te nani nde mado sala makambo oyo c'est qui est derrière ça Nzambe tozolinga sala interdiction opposition mwana oyo akota hôpital te prière bandi prière toki masera zalaki na chambre abandi koganga azoganga nini kuna na chambre biso toza na salon abandi koganga kuna na chambre esimbi te moto ebandi kosikisa ye
abimiti na salon na kitambala na kaka bongo ya kisere na mutu na kitambala ya kisere na kindoki na kati azalaki petite sœur ya nani ya papa wana nde tozoko baka ko bondela ye moko siko moto wana ezopesa ye kimia tango tosenga ka moto kosakana ke ezalaka jete moto wana ezosala misala makasi ye moko abimi na chambre aye na salon biso tozobondela kaka nazosika biso tozobondela kaka tango tomone makelele leki totelemi mama ezani eza nde ngai nde nasalaka tango nayaka nasalaka boy po mwana wana akota hôpital akufa kaka nazoluka kaka osakrifie ye po zali mwana ya na ngai o sakrifie ye yo kotaki masel po obota te obanda ko sakrifie bana ba ya na yo moto akwai lisusu na se wana moto nde masel wana alobi depuis secret wana yebani opération dibumu ya mwana et katani ba douleur mbala moko parce que secret eza déjà dévoilé ti lelo maser wana na yaya na ye ba panzana aka mokolo wana alibiske bimana ndako na ngai nzoko za mabe kimusana oyo ya nzambe pona kindoki na kati to banda ukanisa keto komi na mutu moko na libota o azobondela pona biso nzoka yo ozolinga de ko boma biso longwa na ndako na ngai elle est partie sans ne azonga ka lisusu te na ndako wana c'est pourquoi o mabondeli ezali ya bondeli ya makasi o tokobondela awa tout de suite tolingi to bondela déjà mutu nyonso oyo azali source auteur ya mabe moko na vie na yo ya solo lelo azozwa oyo ya ye ata soki aza na 5000 km ya distance libanga ekokanga ye kuna pa tozobeta libanga moko ezokende kuna ekosimba bisika azali ata azali na forteresse libanga ekobuka forteresse na ye wana ekosimba ye diable alingi ko décourager bato makasi pona nini na makambo ya bakoze oyo mais na lingi na silisa yebake cause mosusu ezalaka sainte scène ezalaka pe cause ya ma maladie ezalaka pe cause ya baliwa sainte scène oyo tokosala dimanche bato basi ba mesene kolia kayango kaka na loyenge na bana ko yoka mtu lelo ba sainte scène wana na kozwa ta ba parti na zoyo kanzala na kokuzwa ta 4 morceaux kaka ya nani ya nani wanali hapo na zoyo ka lelo nzala makasi vraiment nzala o sainte o sir sanzala na ba mapo ya mike ya sainte scène ça va lia na yo sainte scène ebomaka makasi kolekata bandoki oyebaka bongo balobaka yango chaque fois soki ozoli yango d'une manière indigne yebake oleo kozwa lipamboli ozwinde malédiction na bangisi yo teme liaka yango parce que lipamboli pesa na kati dites amen bien lobiko pesa na kati ya sainte scène wana alléluia tosuki na 2 Samuel 21 awa nde merci David nzala ekoti na Israeli nzala ya makasi nde David akoti mabondeli nzambe ndenge tozokufa nzala ekoti mbula ezobeta te ezali nini ayebisi David osali malamu koluka elongi na ngai ezali nde a cause ya Saïl abomaka bagabaonite or Josué asalaka na bango alliance akoboma bango te c'est pourquoi nzala wana ekoti pona nini ekotaki na periode na ye ekokota Saïl azali susu te ngande naza mokonzi ngana bomaki bagabaonite te mais siko ekokota na tango na ngai pona nini alobi makila wana ezoganga makila ya bagabonite wana ezoganga epana ngai c'est pourquoi tuna bango balingi nini David akaya kutona bagabonite balobi boy tozolinga bana sambo ya famille ya Sauli to pendre bango nde colère na biso ekosila ndenge abomaka bakoko na biso David alobi ça va ndenge za bongo alo ayekoluka na famille ya Saïl azui 7 garçons ba pendre bango bakufi ba pendre bango nyoso pona nini pona makambo ya Saïl
Ba musu ba yeba ki ata koyeba yete me ba souffrir ba kufi innocemment. Nde liwa wana tozo boya yo okota kati na yango. Okokota na eloko oyebite ndenge ozana yo en Christ fanda na yo na kati ya Christ po Christ wana a plaider cause na yo, Christ wana alobela yo, Christ wana soki maladi wana esi ekoti na nzoto ebika lelo. Dites amen bien. Soki esi ekoti na nzoto ebika lelo. Soki ezali kaka na bati kaka kombo na yo na liste ndenge tozoloba awa kombo na yo esi elimwa déjà na liste na bango kuna. Avant tobo de la kombo esi elimwa parce que tu ne peux pas vivre biloko oyebi yango te. Oyo ba proverbe zalaki kala wana na Israël, les parents ont mangé des raisins verts et les dents des enfants sont agacées. Et ko sala mapona yo te. Bango baliaki ba raisins verts, bango moko mino na bango ezala agacé. Yo ko mino na yo ko zala agacé te, yo liaki raisins verts wana te. C'est pourquoi tozo boya après tozongeli ko boya okokota makambo oyebite. Amen. Zambia pambola yo. Amen. Toningi to mondela siko tellement. Toningi komondela awa esengi sikoyo niveau na yo ya kondima. Dites amen bien. Okoki kosote na mabondeli soki ozana kondima te eloko ekosalema te. Eza ni problème na yebisa kibino ke la foi c'est la force qui opère dans l'invisible. Force wana ya Nzambe o ezali koopérer na invisible nde elingi opérer sikoyo pona bomo ina yo. Alléluia. Tobandi na nini? Tobandi nanu na moto ya liboso wana. Moto ya liboso wana nde moto tolingi tobeta ye nanu libanga. Alléluia. Tozo beta ye libanga. Pona nini? Soki ye akwei kaka kitani na ye nyoso na ba akoliti na ye nyoso bako panzana bako pakata mbangu okozala na kimia. Soki akufi na libota bino botikali bokozala kimia. Batu ya mabe wana opesa ye mabe ozanga kopesa ye kaka mabe opesa ye mingi mabe alakisi nini wakopesa nga ebelebo epona ni parce que ndoki azalaka mutu te. Opesa ye muke pona nini apesi nga amonika ngande moto ya nzala ba musunde apesi mango ebele nga apesi nga yo siko olingi nini. Bato ya bongo bazana droit ya ko vivre te. À l'époque ya Moïse alobaki kotika ndoki abika te. Babane ko kufa lokola gabi bibembe boy. Donc tozo zua to bandi nanu na moto azali tenor. Moto azali ko komande mabe pona bomo ina yo. Soki azali moko, soki azali lisanga, lelo tozo banda na bango nanu, ozo zwa libanga, ozo beta bango. Okosala nde nini? Lokota libanga. Sala kaka bo. Somoni kaka libanga ezate me libanga ezali. Ezali makambo ya kondima. O awa soki osekaka kende libanda. Soki omeseni koseka seka kende libanda. Awa ezali susu makambo ya koseka te. Tokoti na dimension spirituelle pona ko beta ba o nyoso bazali ko commanditer malheur na bomo ya bana na Nzambe. Alléluia. Amen. Ndenge ozwa na libanga. Nga na koloba kaka 1 2 3 ozwi libanga obeti kote oyo. Tango ozo beta libanga olobi au nom de Jésus. Ozo comprendre? Tobandi kote oyo. Bino bo baluka. Eko simba bino te. Ozo deja na libanga. Ndenge tozo beta kote oyo. Soki nde bisika azali kote oyo. Ako échappé te. Libanga wana oko échappé yango te. Eko zuwe yo kaka parce que ezali libanga Nzambe nde moto azana kati ya libanga wana. 1
2, 3. Au nom de Jésus. Raparabasa magai. Baluka boy. Ronda yokanda rabasa. Lokota libanga. Voilà. 1, 2, 3. Au nom de Jésus. Riloraso. Baluka kote oyo. Lokota libanga. 1, 2, 3. Au nom de Jésus. Alléluia. Baluka. Lokota libanga na yo. Tokei. 1, 2, 3. Au nom de Jésus. Barobaso. Banda kobondela. Yebisa nzambe. Moto wana. Azali hotel. Ya mapena bomo na yo. Libanga wana. Esuwa ye. Ekanga ye. Ebeta ye. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yesu. Yesu ni Bwana. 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 Ondaramaso. Indarabaka ya rasaka. Otoramasorolorobo samago. Jésus de Nazareth. Le roi des rois, le seigneur des seigneurs, l'incomparable, l'inégalable, le lion de Juda, l'étoile du matin, le rejeton de la ville. Regarde qui est commanditaire, qui donne les ordres pour la vie de tes enfants. Nous prenons l'autorité. Qu'ils soient frappés. Qu'ils soient frappés. Quelle que soit la distance, là où ils se retrouvent, qu'ils soient frappés par la pierre de Dieu. Alléluia. Jésus. Paidora Masaka. Alléluia. Jésus. Alléluia. Au nom de Tozo yebisa nzambe. Cause ya maladie wana. Ya ndeko na yo. Oyo azali awa. Ata soki azali ville mosika, ata azali na poto, azali na bamboka mosusu na Congo. Bisika azali wana. Cause ya maladie wana. Tozo yebisa nzambe. Yo yebi cause te. Menzambe ayebi cause. Yebisa nzambe. Maladie wana. O ezali na kati ya libota na yo. Maladie wana. O ezali na ndeko na yo. Papa na yo. Mama na yo. Yaya na yo. Leki na yo. Noko na yo. Maladie wana. A répétition. To yebisa nzambe. Abeta cause. Po maladie wana ebika. To bondeli. Forilora masakanda yaraba. La cause de cette maladie, c'est qui? C'est une personne, c'est un animal, c'est un démon, c'est un sorcier. La cause, nous frappons la cause. Yesu mufalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Tandora basa, Yesu, Forilora basa maka, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Alléluia. Jésus.
Alléluia. Jésus. Au nom de Railo Ramasakanda Yaraba. Pas ezo changer te. Pasi na pasi. Source wana ya pasi. Source eza ya pasi kaka. Pasi na pasi. Tozo yebisa Nzambe abongo la sikoyo. Pasi wana o ezo silaka te. Mosala te. Vivi te. Kolia te. Kolata te. Et comme il passe, muto abandi kozala mobange avant l'âge. Pona pasi source moko izali wana. Toyebisa Nzambe. Pasi oyo. Pasi wana. Et changer. Nzambe asalaka miracle ya liboso ya Yesu. A changer l'eau en vin. Ako changer maladie et comme santé. Ako changer pasi et comme esengo. Ako changer célibat et comme libala et comme mariage. Ako changer abongo la kamakambo. Yebisa Nzambe a pasi wana. Pona nini pasi wana. Ezo silate. Tobondeli. Il faut pasi wana esila. Pasi wana esila. Pasi wana il faut esila. Pasi wana il faut esila. Il faut pasi wana. Problème wana esila sikoyo. Problème wana esila sikoyo. Esila sikoyo. Problème wana esila sikoyo. Jésus. Au nom de eloko nyonso o ebungaki oko récupérer yango. Sala eloko moko na kondima oyoki yaka awa liboso simba etumbelo oyo longola banani ba kitunga oyo. Soki oza maladi yaka osimba etumbelo. Soki oza na problème nini yaka osimba etumbelo. Tozo bondela ozo simba etumbelo. Bisika maloba na Nzambe ebimaka. Ozo simba etumbelo. Maladi na yo awa oye kotika problème na yo nyoso oye kotika yango awa. Nyoso ezo tika la awa. Otiki yango na maboko na Nzambe. Nzambe asokipe. Nzambe azako s'occuper lelo na vie na yo. Oyaki na mokili pamba te. Rambarabasa. Alléluia. Ritarabaso kondorobo sama. Tika makambo na yo nyoso awa. Soki place ezate simba waza liboso na yo. Jésus. Baye kotika makambo. Baye kotika makambo. Pas problème Nzambe. Baye kotika na etumbelo na yo. Maladie etika la awa. Bobola etika la awa. Papa si etika la awa.
Randarabaso, Pikoraso, Mailo, Raila Rabasa, Mokanda Yaramaso Pailo, Zambe, Batiki Zambe, Bangoyo, Batiki la Etumbelo, Raso, Maika, Paigo, Rapailo Rabaso, Maila Rabasa, Zambe, Omo, Ozomona Bananayo, Batiki, maladie etikalawa, pasi etikalawa, solution bazwa yango, tango bazo bimawa, bazo zonga na bakiti, biloko nyonso etikalawa, etumbama. Oh Jésus de Nazareth. Fora sakata yaraba. Tu es le seul vrai Dieu, le Dieu tout-puissant, le Dieu compatissant, le Dieu miséricordieux, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, l'incomparable, l'inégalable. Oh Jésus. Voraso, Baikatandarabasa, Hiyarabaso Rabasama, Lindorama Kandarabasa, Forilo Rabasa. Merci Seigneur, merci pour ton amour. Merci pour ta bonté, merci pour ta seigneurie, merci pour ta miséricorde, merci pour ta délivrance. Tu es le Dieu qui change la mort à la vie, tu changes l'impossible au possible, tu changes les tourments à la paix, l'amertume en douceur. C'est un Dieu de changement que nous évoquons ce soir. Père, tu sondes le cœur et les reins, tu vois la vie de tout un chacun ici, il vient auprès de toi. Il dépose ses problèmes. Il dépose ses problèmes. C'est toi le possesseur de toute solution. Laisse que Seigneur, que la solution soit certaine à tout et chacun d'eux, qu'ils puissent laisser les histoires ici et retourner en paix, retourner en toute quiétude. Parce que toi tu as agi. C'est toi l'alpha et l'oméga, le commencement et la fin. C'est toi qui connais. Prendre nos charges, comme tu as dit, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos, qu'ils puissent rentrer avec le repos venant de toi, le roi des rois et le Seigneur des seigneurs. Alléluia. Merci Seigneur. Merci mon Dieu, parce que tu comprends et tu agis au-delà de notre entendement. Qui est comparable à toi? Qui sera comme toi? Qui a été comme toi? Tu demeures l'unique et le seul vrai Dieu qui fait des choses et des merveilles sans nombre à ses enfants. Alléluia. Au nom de Téléma. Ritandara Masakai. Téléma. Fanda wana Téléma kaka utilaka yako Téléma wana. Biloko na yo etikali awa Yesu ayambi yango atikali na yango kende na kobika na yo ozozonga ozali pepele eloko ata soki balokaki yo etikali awa ata soki balobalaki malumba moko ya mabe pona vi na yo okobala te okobonga te. Ce sont eux qui ont dit, mais celui qui te dit c'est au commencement était la parole. Ava bango baloba parole o ezalaka nde yango ezoloba pona yo awa. Nazoyebisa yo sikoyo avant ozonga tozo belela moto na Nzambe. Moto na Nzambe ekende kozikisa kotumba misala nyonso ya ba oyo nyonso ba laboratoire na bango na ba état major ya commandement ba laboratoire nyonso ya kindoki ya misala ya mabe na ba o commandement na bango nyonso wana tozo senga moto na Nzambe etumba epanza esasa toboda ina kombona Yesu. Moto etumba esasa epanza bisika na bango bisika bazo sala ba laboratoire na bango pona kosala mabe bata na yo ba laboratoire na bango ba état major moto ekita etumba ezikisa ebebisa au nom de Jésus
moto ezotumba, moto ezotumba, moto ezotumba, moto ezotumba, moto ezotumba, kindoki na bango, misala babe na bango, au nom de Jésus. Moto etumba, moto ezikisa, moto esala, nyoso esasa, papa, misala na bango nyoso, bisika bazo sala, ba laboratoire na bango, moto etumba misala na bango, lelo bako regrete, misala na bango, eza ya kotumbama, bako regrete, biloko na bango, ezozika, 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 biloko na bango, ezozika, na minute oyo, ezozika. Alléluia. Pindora masakanda rabaka. Merci Seigneur. Au nom de Tika yawe atelema, tika yawe atelema, yawe atelema, banguna nayo, bapanza, banguna nayo, bapanza, tika yawe atelema, telema, banguna nayo, bapa, banguna nayo, bapa, akopalanganisa bangoe, bangoe, lokola mbule, bapa, lokola mbule, bapa, tika yawe atelema, ozori kozonga, ozoyemba. Ozoi kozonga ozoyemba. Haleluya. Bapa. Banguna nayo. Akopalanganisa bangoe. Jésus. Lokola mbule. Bapanza. Tika yawe atelema. Banguna nayo, banguna nayo, akopalanganisa bangoe, lokola mbule, lokola mbule, zongela maloba oyo avant topesa papa a clôturer. Nzambe tata. Lelo oyo nazana kondima maladie etikali bobola etikali célibat etikali ozanga diplôme etikali lelo oyo nandimi nakobala nakozwa mosala nakosilisa classe maladie oyo eza ya ngai te eza ya mokolo na yango ezonga epai ya mokolo na yango nga naza mwana nzambe natondi yo nzambe nakozonga na ndako na ngai biloko nyonso nakokuta na ndako esimba bomoi soki akokufa ezali esekwa natondi yo oza makasi oza bolingo yo olingi ngai koleka mutu nyonso oyo nyonso na ngambo na bango biloko na bango eziki misala na bango eziki natatoli elonga naza ya bango te naza ya yo Yesu natondi yo na oyo sali mpo na ngai na ekuluso na yo
nde yango nazobeta na yo maboko parce que naza molongi. Alléluia. Sikoyo fanda kimia oyoka ndenge papa azo clôturer abondeli oyo. Biso tondimina Yesu Kristo mukonzi pe mobikisi. Na mokanda na Deutéronome yolobi, à toi la vengeance, à toi la rétribution. Batu nyonso oyo basala biso mabe, yo moko oyeba kokota na bitumba wana, oyeba kuzongisa mabe. Biso toti ba dossier nyonso epai na yo. Ba nyonso bayaki na maladie Seigneur. Okangu la moko na moko azala na nzoto kolongono kasi maladie ezonge bisika euta. Bisika mabe euta ezonge la bango. Biso tozali kulika bobele epai na Yesu. Nzambe na nguya nyonso pesa moko na moko ya bana yo esengo. Panguse bisoli na miso. Bisika kulela izalaki yo bongole yango opesi esengo. Bisika kimia ezangaki yo pesi kimia. Bisika kulela izalaki yo pangsuma ina miso pe kulela esili bazala bato na esengo. Bisika bukauke ezalaki yo pesa kufuluka. Bisika kuzanga kubota ezalaki yo pesa bana. Ana oyo ezalaki mwasi ekomba ayeba kubota bana sambo. Wazali nzambe na bikamwa. Sala bikamwa la yo mukonzi. Yawe na pambulu yo pe na kumisio pwana kuklotire maloba oyo. Pe wazali nzambe na boma oyo. Wazali nzambe oyo ezali tangu nyonso simena liloba na yo pwana kuyeba kukogisa yango. Nyonso to sengi na kati na isika. Nyonso bana na yo basimbe na kati na itumbelo. Yesu amemaki mikumba na bato na ikurusu etumbela oyo pe ememi maladi na bango, ememi bapasi na bango, ememi mikakatano na bango, moko na moko yebo kuzwa elonga na kombo na Yesu mukonzi de tobondiri bongo. Amen.